différence entre le royaume de Dieu question les posé dans le Papa Mutamba. Royaume de Dieu, royaume de Christ et royaume de cieux. Ça a la différence. Question la qui merci papa Jérémy. Papa Mutamba. Alors le royaume des cieux est pluriel. Est-ce que le royaume des cieux nombre exact sur les combien le royaume des cieux. Merci. Na komba tata mwana pe mo santu question liboso ngala na papa patuni yango ngala tuna kaka maman mami odia. Voilà, merci maman. Ngala tuna kaka différence entre le royaume de Dieu et puis le royaume des cieux. Et puis yango na batuni question mi balé zalaki bo konzi wana bo chukoloba papa fumalonga banayi olakila biso. To mona yango na nzoto oyo bien na molimo. Bo konzi o bozo expliquer biso. Na bisengo wana pardon. Dans nzoto to pe na molimo ne risalima il fallait to inventer ba avion to za 3 quarts ba la kila biso eza molimo be nzoto. Merci. Papa Soki belge. Question pas Nani d'abord. Papa Mutamba. Justement ça ta question on se plaindre. Justement na dit que biso ba kimbangiste nous avons besoin de centenaire, nous avons besoin de papa d'Angenda. Justement, Azaï Kosala Nini, Azaï Kotambola Nini, Azaï Kosala Nini. Ni va verser, oui, c'est bon. Vous va verser tout ça, c'est bon. Où est-ce qu'il y a mon limo? Papa d'Angenda, papa, nous t'as dit la papa d'Angenda. Oh, Yosa, yes, à quoi? Oh, yes, on est fou. Vous le voyez, bon. Tu sais pas papa d'Angenda, ça coûte tambola. Nini papa d'Angenda, ça canne. Voilà les cas qui n'a boy, à tambola boy. Yango pela bisto besoin de yoga. Tu es baga bloc wana. Oui, verset c'est bon, mais tu as besoin de baga muzindo wana. Pour yango que colle sa bicho. Pour les autres que nanzila ba tu bisto papa d'Angenda nana. Pour tant na verset ça. Aux églises moyenne. Pour ce moulin ça tête nanga news ba tu nanga na répondre. Mais tu es ba muzindo ne papa d'Angenda ça qui nina, ça coûte tambola boy boy yango ça. Merci papa Dangai. Quand tu vas poser ma question, genre ma question tolakisi que na kati ya mukanda tata Nzambe na mutuna papa Jérémy royaume différence parce que royaume tamba discerner royaume de Dieu après ce chapitre royaume de Christ annoncé royaume des cieux parabole du royaume pe bongo na bongo papa Jérémy aza kolinga ayeba ba différence en oza penza ndenge nini. D'abord, ce qu'il faut savoir, c'est ceci. Quand tu tanga ka mukanda tata Nzambe, ndenge na utako lobana libandeli, tu découvrir kuna na kati que on ne parle pas seulement du royaume des cieux, mais on parle na royaume de Dieu, on parle du royaume de Christ, tango kita Christ akitina bokonzi na ye, et on parle du royaume des cieux. Et ça na kati ya mukanda tata Nzambe. Et ça na kati ya ba chapitre to pesi wana. Ce qui peut personnellement, en tant que chercheur kimbangiste, ba chapitre to pesi wana, au fandi, au tangi yango. Comment on a fait différence en yo moko? Parce que ça na kati, papa mukambi kuta sali commentaire moi mingi na royaume ya Christ. Dera blé bazako annoncer pour kita nkolo yesu. Kolo yesu azarwati. Tango akiti. Bon, on appelle cet exemple moko simple à mokili. Le loyo, président de la République, siège des institutions, Ezali Kinshasa. Place à Fandak, place à Sakamakамune Nyonso. Mais le loyo, boy, problème moko bima, na village moko, dans un territoire quelque part, ce qui wapi. Ozo senga que présence na ye, et comme kuna. Tant que président a koma place wana. Na minute wana tanyon so ya kozala wana et si on a comme siège des institutions a kamata ba décision place wana Mobutu le faisait souvent le koya za kotambola pe moi mini au moins a fait abadolite fait kananga ba ordonnance place ya komeli place seigneur de place on a beaucoup continué et fan de linde wana donc nayebité royaume de Dieu Nzambe ndenge tozali kokanisela Nzambe akiti na se Nzambe aza likolo aza quelque part
akiti tango akiti bokonzi na ye akiti na yango na gouvernement na ye mobimba. C'est ça le royaume. Pendant que lié na question batuni est-ce que ezali ya mulimu ou nini, bon ezali à la fois matériel et immatériel, ezali les deux à la fois, eza na mulimu eza pe na bunzoto, parce que tant nzamba kiti na bunzoto na nzoto oyo na minute wana bokonzi na ye efandi wana aza kosala makambo na ye na moment wana. Quand on a fait ça qui témoignage sur papa Kisolokelo na kamwa beaucoup na komaka mukomoko bonaza na ba souci na 81 na lali na souci na ngebele na loti noto nazo kota na bongolo na bia no ifona kino solana tata nzambe comment ba problème makasi bo ngamoko na zolo bana sa motema na moni na koti na paroisse na biso bongolo na moni na mati na likolo bato kala boyebi na 4e niveau ezaka bureau ya papa Mfumwalongo na comité na bureau wana na ndoto naza ko miloba ke na ye na bureau ya tata nzambe na koti pe na bureau ango mais na moni forme nango ezaki mwa ndenge mususu ndenge ezalelaka te. Na moni salle d'attente moko munene na ba chaise fauteuil ezalaki na ba chaise fauteuil ezalaki wana mwa mingi na koti na salle d'attente. Na moni une secrétaire na bina secrétaire ne ko solona tata nzambe atalingana abi bozane rendez-vous kabité tozane rendez-vous te pese ka kombo na ngai akoyamba ngai maman ngo pas discuter te abendi tiroir abimisi billet moko audience pour na remplir pendant que azo binisa billet audience na moni porte mususu bimi côté mususu côté à couloir porte bimi libanda disons donc mutu azaki na bureau kuna abimi na couloir na balcon abi vous avez chance tata nzambe wana bimi na libanda okoki no soyeneka directement na bimi na kuti papa kumutu atelemi na balcon wana azo contempler ne mukili azo ba mukili yango ezaki ba forme moko moi n'expliquant ngo c'était tellement beau là na ye na fukami quand na fukami na bandi ko lenga lo comme kutuntu ko comme tumo ko mulimu ye pas zo talanga na atalinga iti ata moi ba 2-3 minutes si ma simbinga avec qu'est-ce qu'il y a na ebise problème on peut na kanga ngo pété na ebise problème likam na ngina lobela binde yango réponse na ye abi oh mais je suis avec vous là-bas tout le temps, vous venez me déranger vous venez me chercher ici même pour ça vous venez me chercher jusqu'ici. Vous venez me chercher jusqu'ici alors que je suis avec vous là-bas tous les jours. Ça voyons. Beaucoup de gens donc les alikuna, beaucoup de gens ils allaient pas assez. Après si on a pu répondre vous ça va. Après si réponse ça fait la simbara na ngate. Après si on mbote na telemi na lamugi na pongi. Donc nza beaucoup de nzambe ezali disons le royaume de Dieu. Dieu a quitté si bokondi na ye. Bokondi na ye ezali réel, ezali palpable. A quitté toyembaka même na nzembo ndimo kwa jete ezali awo. Nzembo jete ki vous pesa boyemba nzembo moko mama ko edenga mama Hortense na mubu ya liboso. Hein? Pardon tena mwa nzembo wana. Apesakila kete, akosinga na tata na ye, o akindela.
biso bobikisi na mobu ya poto moko na kama libwana tuku mibale na moko Nzambe akitaka kati na molimo santu yende tata kimbangu likolo etikalaka pamba naliwana ye asekwaki okati ya bambwala misato ino mokolo ya lelo yo likolo etikala pamba kolo Nzambe akita ose basusu bazali kolukela Nzambe na lola nokande akitaka ose ajali kolia na biso ajali koloba na biso amibombi alingi komimonisa te na mobu ya poto moko na kama libwana tuku mibale na moko aose Nzambe akitaka na molimo santu yende tata kimbangu na Afrika etikalaka pamba liwana ye asekwaki okati ya bamvwala misato ino mokolo ya lelo yo etikala pamba kolo Nzambe akita ose komibomba misoto ye bibino inomo jali nzela ya lobiko tokolanda lino olingaka komibomba misoto ye bibino inomo jali nzela ya lobiko katadekenda kutika yonekane asolo katadekana jangwani komibomba misoto ye bibino binomo jali nzela ya lobiko olingaka komibomba misoto ye bibino binomo jali nzela ya lobiko bakita na se bakita na royaume na bango toyebi yango. Donc il y a le royaume de Dieu. Royaume des cieux siko eza nini ekoki kozala nini Nzambe lera akiti akiti na batu na ye na disons na gouvernement na ye gouvernement na il faut ça la peine na batu il faut ça na batu il faut ça na batu o bazali ko travailler na ye longo tout cet ensemble là ndenge na lobe ezali à la fois matériel et immatériel nkolo ezo soko landeli na ba passage mingi totangi aza ko lobela mingi kokota na bokonzi ya likolo après liwa na biso bato na se na tango tokokufaka tokokota quelque part tokokende quelque part et si on a tokokende ezali un royaume aussi parce que nzamba azali kuna nzamba azali awa tokende na royaume wana mais tokokende lende na position nini totali. Donc ce royaume matériellement awa na se ya tango et se concrétiser mais partiellement parce que tout ça il y aura un temps où tu mener vie. Papa a mes enfants, je vous envie na esengo ebino bokozala nango mukolo wana. Est-ce que basi ba moni yango na noté c'est peut-être ce temps-là de ce royaume des cieux wana matériel to vivre yango pe lisusu wana c'est na temps tout comme tu peux vivre au-delà au cas où tu quitter la terre des hommes. Alors,
royaume annoncé de Christ parce que Christ azali roi. Place à fin ndenge na auto ko pesa exemple. Place à fin di wana aza mokonzi. Royaume ne zali wana, il travaille en tant que roi ndenge esengeli ke asale la misala na ye. Ka oyo ba invention makambo ebeli be to sala ngona nzoto yo to na nzoto de-là. Na ko pesa papa mokambi peut-être à compléter, mais na pesa yo réponse ya maloba moko boye ebima na papa mfuma longo ye moko. Aza ko solo na moko na biso papa mponda ya zaki komela papa za komela ti papa mponda s'exclama lui mais papa est-ce que vraiment mais mundela ça sala penza biloko nyonso 3/4 ngunu zolo batoko sala eza nini 3/4 peut ko sala penza biloko nini papa lokwa zaki souvent ko zob exemple kaka yeza pembeni na ye abezomo na taso na simbi abi moment wana so ye koki otuni mundele matière nini basali na ngotaso akoyeba lisusu te donc ndenge bino boza convier bango ndenge bango pe ba convier bino na période wana donc c'est-à-dire ezakaka nefu mbanza lobaki ke ou ezaki na gauche ke na droite ou ezaki na droite ke na gauche donc ça sera avec ce corps ici parce que alaki ba papa na biso awake naza convier bisengo bino bokomona bakomona wana mulimu te bakovivre ngo na nzoto. Alors pour na makambo témoignage. Oh, papa Ndekondenga lobby. Bon, je ne sais pas. Biso toye na un thème. Toye na un thème. Cherchez d'abord le royaume des cieux et le reste vous sera donné par surcroît. Papa Bakissi, c'est là où se trouve le nœud du problème. Et ça, maloba ya papa. Il y a un monde to décortiquer. To tikali na cadre logique à liloba wana. Exemple, mususu moko mutu nyos to lobi ke to pesa témoignage sur papa ya ko pesa ya pesi tongo kotana toza na biso kakao. Donc na cadre ya sujet bozui ozu moi makambo mi bale misato kodisi ou azu pe mi bale misato kodisi pe bongo na bongo. Voilà un peu ndenge na koki ko répondre ce qui papa mukambeza na moi likambo ko bakisa peut-être travailler. Merci. Dans les gars, on a complété maman mamie. La place où papa Moutamba lobi. Papa Tuni, est-ce que makambo yako sawa mananzoto yo to ezana mulimu? Papa apesa ki la kana ba musicien. Alobaki na bango to na poto. Mais mbulo totali apesa ki bango na ba 60 quelque alobaki bango makambo wana 61. Mais bah il y a poto voyage pour pendant 210 78. Voyage on est mis 2 fois. 78 81. Pendant aucun poto. A rappeler qui bango boye biso makamuna na yebisa kabino. Ah papa. Si on toza wapi? Ah papa toza na avion. Ba komi na poto toza wapi? Ah papa toza na poto. Il a kaya tata nzambe soko nzambe a lobby. Yami balé papa yeko loba na biso lisusu boye. Alobi soki na lobi na bino boluka bokonzi na likolo. Et le reste vous sera donné par surcroît na yebi tina. Bato tata nzambe ko pesa bo moyi mulai. Ba ko mona makamu nzambe ko sala. Mais condition kana sengi bino débarrassez-vous. Ndenge to tanga na na mukanda circulaire. Fungula makambo nyoso kanga na mayele ya bundoki. Papa une fois alobi na biso alobi na mutakam. Abi kam. Lelo kaka lelo na minute nde to saboy. Soko biso news to yokani kaka. Eza lokola contact ya interrupteur ya mwina. To tika ta mwinde peli partout. To ningisi mukili. Donc ba papa ndenge bazaone loko ezangiti. Mais les leçons za kozonga na ba papa lokola to azonga sa na leçon lokola école primaire. Et pourtant que to komba ki te na université. To komba ki même na fait à université. Mais là to perdre on dirait to perdre ba matière news ba pesa ki biso et ba papa comme sur un exercice mususu. Ba ba biso na matière élémentaire ya C. Pendant que tel sa biso sur na tina ko. Mais au contraire to histoire avancer qui te to yeko senga bolimbisi. Yango na mukanda circulaire fungula mayo kanga na mayele ya bondoki tika pe
donc makambo nyonso elobami na kati tika boye ba principe lelo papa okuda lobi de parler de papa Diangena. Papa était un homme de principe bango nyonso misato nde bazalaki baki kotolérer mabe te mais baki kocomprendre mutu ke aza kaka mutu mais bade kosepela na mabe te tozali koya na Gombe awa soko obongami te mpo kota na porte oyo papa kulutu akosala cadeau te mais soko apekisi mbala liboso apekisi ya mibale oyo yoki te ya misato oregrete mais azalaki bazalaki balingaki botu trop bakosekisa mutu bakozala na mutu balingi mutu makasi likambo bango bayelaki yango wana mpo bazongisa mutu na esika na ye makambo wana mama olobi makambo ya prévention wana tokosala yango parce que namona bakaye wana ya graphique bana bazwa namona on a plateau bateki namona na bana ko ba rapport na colonie na 75 to mona bato bazwa banini kinga na zwibo ya moni ba schéma wana ezozala ya ba machine ya ba biloko banini na kena na mona oya ezaki na plateau bakaye cartonné mama Charlotte mama Justine mutalakisaka ngango bapesa nyonso epa ya papa donc biloko wana nzambe azoko inspiré biso aza kolakisa eloko biso tokosala ndenge papa mutambala mundele ya kotuna biso formule eloko na kosala ndenge nini mais condition ezali kaka moko to se débarrasser tozongisa bolingo vis-à-vis ya tata nzambe et puis tozongisa bolingo na bajanani na biso lelo soko bakopesa ebanda kuna na mama Marie po ya boy mais soko courre ezate koyoka ezate koleka ndenge voilà les sika wana on a pas compléter la komba tata mona mama bilaka wana eza ya biso toaki na yana so pamponda tokiyombika na korale boye papa tuni mutuna mponda ozana mbula boni ay papa apeseki ne aki na 40 te aki na 40 te alobi nyonso nayebisaka bino mingi na kati na bino bakokufa te bakomona bilaka tata nzambe mingi na kati na bino bakokufa te le nasi mama Justine akei pamponda akei biso toalina donc bilaka mama biso tokomona yango ata likambo ya laiswa wana oyo babaka te laiswa mama tokomona likambo ndenge kozalela papa azwa exemple uto ya verre atie verre na kati ya mali ay papa Charles ntango likambo ndenge kosalama abalolaki verre boye akamati verre akangi verre abaloli poma abi mokwali sur l'éclaire ekoki ata eloko ekoningana te ata vieux eza likolo ekotelama mais likambo wana efo esalama pandana so esalami na butu dege kozala makasi donc mama promesse nyonso bapesaki biso tokomona ngo kaka na makolo batata oyo mpe eloko ya mibale bamokama bilikambo moko awa papa fosa alobaki na biso soki na ndako ya nzambe papa pose question bozala bitila korépondaka papa te borépondaka te boti parce que ata na sanja kosalama soki pa pose problème biso sovandi nie tozala kotala bambuta soki représente egala korépondre te tata bandima dokutaki na makambi ya korépondre bapapa mais biso na mokoso apose ka question ba elo pa mokambi yako mita torépondre papa ndenge wana soki biso totiaka papa na position nini parce que bapaya bazalaka wana bozala bolingo toala bolingo te sikoyo negisa tokende kosalaka nini donc bandeko na ngai likambo par force apekisaki biso yango tokende na ndako na ye yaka le 25 décembre abi na biso likambo totinda papa Paul toyokanaka totinda papa Paul meta réponse bopesa papa Paul bazaki lobi na ipene papa sola baki biso likambo moko abi likambo oyo papa Christophe asala afuka mpo biso bandeko na bino mpo biso bandeko na ye bobi likambo ezaka ndenge nini ti lelo oyo eloko asa soki apasi mite ya mibale mpe toali sur na nzete akolanda te
mais maman na ngai nyonso bazalaki biso mingi bakomikufela te bakomona yango kaka donc na biso côté maman toza makasi tosaka wapusa biso tokomona ndenge mikolo kosala ah likambo eki ya ndoto ekomi boye donc mwana na bakisi mokela eske balobi na komba te mosantu amen complété na kombo tata mwana peli mosantu merci papa lobiler toyaki na ndaka nzambe mpo lokola ezalaki na travail moye na matala mbinzi ya te ngai nazalaki na mokoto mpo na finalize batravail wana na osala mais na mateya elekaki na mokoto papa wana apesaki croissance spirituelle donc comme thème na ye nayokaka yango mingi na papa ntango alobaka na biso problème ya élévation mosala papa asalaka oyo ya kosalisa bato maladi o moto aye akufi asekusa ye mais eza mosala biso moto kosala eza mosala nzambe afandi bato bakosala mosala bazali mais soko bango bazosala mosala parce que biso tozosala te mpe tolingi kosala te il faut tosala effort ya kosélever papa Fumalonga alobi na biso je vais vous aider bosalaka contrôle depuis olamuki na tongo te okokoma na 18h to okokoma lero olingo lala otala bapa na yo nakendaki natambolaki epai ya nani nakendaki wapi ndenge nakutaki classe to nakendaki zandu to nakendaki mosala natamboli ndenge nini abiso bandi kocontrôle journée na yo moko moko okoyeba ndenge ya kozala ya mibale papa ati libonde ya le 6 avril po lelo eza comme récitation tokomisa ngo lokwa récitation donc toza na pénétration ya baphrase wana te ezolobela mais tout eza na kati pourquoi tozosouffrir eza na kati pourquoi makambo eza na kati s'en sortir eza na kati tozoyoka quelque part nzambe alobi ke naningisi mpo abokoka koyeba nga so naza nani eza ndenge wana te nzambe moto aningisi mpo boyeba nga so naza nani alors biso tozozalaka na mayele te mondi baso ofai na moto mayele faut ko mayele lokwa tofani na nzambe il faut tokoma na bonzambe lokwa tofani na banzambe il faut tokoma na kati na bonzambe donc clôture na nga yango wana merci papa na kombo tata ya mibale ya suka tosambelaka na mbudi na papa omoi na mbudi ça fait cimetière, ça fait frontière paroisse de Bissowana, Yamboudi, na cimetière ya Kintsuka. Donc on a papa kuna kusamba. Papa ça ko expliquer biso na kati ya rencontre kozala. Alors bité to ko ne sepela na bokonzi ya Nzambe. Parce que ko sala na mukilio. Rencontre biso na bata ko kufa to ko kuta na ngam. Sando mutapesa kama Kongo na cimetière babangi mbala moko batourner banota na cimetière papa lo te bobanga te na lobi te pona bino abi batu wana bakobima biso na bango to kokutana inege to balobaka na papa ko ya ne pasi mbanga bana ko ya akutaki na bakoko mikala ndenge pe papa ko ya bakokutana na biso mais il faut se préparer otali rencontre wana ezali donc na lingoma papa sibo gimba ya papa zolo bake to ko sala makambo esalama na mutilité ta muta kufa kimela vino ndako so bola le sura ndako na komona tata mona peli mosa amen Kimbangiste oye oye Kimbangiste oye oye Kimbangiste oye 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 espoir du monde église universelle. Comment ça fait que tu as pas sincèrement ngaba na tondité yango na kosenga papa na biso mibale tokobongisa na papa Henri totala ndenge ni tokoki kosala susu récupération na bango na prochaine occasion. Alors le niveau na ngai na CDC na pesi malobe pa ya papa Henri na suite ya programme jeune muka mo ay mala mo te malobo wa pesi ekokite ata ndo tabite bozonga lobi bozonga musali kama te pala oli musafana ko na place wana ba jeune ye oui to bandaki programme wa kama nzambe ni passe ya donc tozali kama ngolo bake te mo zaki na kati na biso quand to bandaki le kamboni papa Jacob ayeko vanda na kati o dai yoka poto wanga le ka no kutu kuna kuna hivi ngolo bake kuna te papa Oye
témoignage monene mpona biso bajeune ana témoignage monene mokosi tokosenga tata apesi nzela aloba ana témoignage monene ndenge papa jacob ndenge papa edimo baki mokwala kuna bojeunesse na ye ndenge ezalaka aza fie te mokambi na kosi te mokambi ozakomona te bajeune oye mokanisi américain bino osalaka bote te bosalaka bote te mama soki akoti na sandre okondima te mwana papa américain awuti wapi masaka retraite nakayemba mpona ndenge akata su topesa pambo te komisa nakombo tata mwana molimo Papa Dissolvé, Dieu le Père, amenez l'espoir. Centenaire Oye! Oye! Centenaire Oye! Oye! Centenaire Oye! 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 Papa Diabougana, Dieu le Fils et le règne vient. Centenaire Oye! Oye! Centenaire Oye! Oye! Centenaire Oye! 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 Papa Diambenda, l'incarnation de Papa Simon Kimbaru, le Saint-Esprit et la paix règne sur la terre. Et non, il faut que tu sois Nicolo Dimanche, tout le bateau, tu as ban Écodim. Ban Écodim, et donc, on va bien ban Écodim. Vous pouvez aller dimanche, vous avez pour là. Papa Koulouto Ye, Oye. Papa Fouambanzo Ye, Oye. Papa Foumalongo Ye, Oye, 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 espoir du monde, nous sommes avec. Papa, tu sais noter à ma pote. Approcher yo papa sunga na jeune surtout comment na santé papa yo pas zo okende ya mo approcher biso pesa biso nzela pesa biso ya malamu po ete to bomba yango to sala motina mokolo suka po ete papa to sepane longo na nzela liboso na biso to tili ke to ye ndenge na yo benga biso to ki bandimba bandeko balobi Pierre jusqu'au main à Pio, la billet est tollée, au fuma, tout ça qui n'y a. Tout le monde, tout ça pas beauté, la comme ça. La combat tata, moi là, je lui aussi. Merci.